akolia yango aza te, moto akolia yango aza te. Omoni lelo, lelo eza lelo, loko opesi position, loko opesi position nde boyokanelaki lelo samedi nge na kobeta mwasi, kobeta mwasi. Omoni lelo bokoboma nga. Tokolela bamama na biso, bamama ya leki batiki biso. Tokolela tokokanisa bamama, bamama batiki mokili ye, mokili ya pasi mpe mawa mingi. Toleli mingi, toyembi makabi, bana potopoto bazwi lobiko. Bamakabi, toleli bamama nyonso, bamama ya baza ya mafenyo. Tosepeli bakolisi bana afopela gabi, bakomi basi. Tokolela bamama na biso, bamama ya leki batiki biso. Tokolela makabi ye, tokokanisa bamama, bamama batiki mokili ye, mokili ya pasi mpe mawa mingi. Toleli mingi, toyembi makabi, bana potopoto. Miso eza te na mitu na yemi. Nasombi nasombi ka makala ambassade, makala pembe olisa ye ngai mpona kotia na mai yango wana kaka nasombi. Oyo ye Ange. Eh, jeudi naza te. Jeudi. Tante Ange. Moi, garçon ayemba. Ah, oyemba mpona Coupe d'Afrique. E tantine, elamba olati. Nde oyebaki. Ya couleur ya drapeau ya nini? Ya Guinée. Nzela, Maroc te. Eh, yaka nde mono joueur wana basi. Maka joueur wana. Yo na ndako oza nani? Benga Ange. Naza na besoin ya réponse na yo. Oza nani na ndako oyo? Yo nde okorépondre nga, oza nani? Ange, na comprendre te, na comprendre te journée okomi na mbala moko changer attitude, poser nga baquestion moko boye, nayebi kutata te. Oyebi te? Okomi na kanda makasi boye. Nde oza na ntina oyo oza nango na ndako, oyebi te? Hein? Yo na dadi mwa ndeni? Naza na posa ya réponse. Yo na dadi bwa ndeni? Ah? Yo vraiment nde oza oyo meka nga na ndako na ngai. Omoni lelo yo na ndako na nga, ndenge ya koboma yo, nga na koboma yo. Na nini? Zela so nalakisa yo. Zela, zela. Mama, tantine. Nakoboma yo lelo. Zela, nakoboma yo. Zela omona. Nakobomela yo awa na ndako oyo. Mwana mwa mboka bwa temba. Omoni yo? Nakoboma ye aujourd'hui. Okomona. Okomona. Kimba mbongo nde. Naza na partenaire na ngai na église. Camarade na moko Guylain Tema. Guylain Tema oyo abindani ya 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 Luanda. Akoma na Malange. Akoma na Malange. Oui. Aya wapi aya na église lelo. Nazala wana. Oyebi nani nani oyo mifi mifi na mobali na Ibrahim Kashita. Basali mariage na lubango. Eh mama na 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 na, na mariage junior ntima moto akendaki koanime na mariage wana ai tika na biso mama na mariage na lubango na esi kutu ye nani mifi na esenga bino ebengisaka peta na angola nakoma angola te regrete so nayebaki nanga aza bato na lubango kuna ebele nzambe tabuta mfumu edita mfumu mfumu là c'est ma famille on a grandi ensemble na kauka wana ya solo oui na lubango wana bato baza ebele Hébert Boula, badeki dekinda nyonso nabi eh. Yo nga yo kopema na nga natokaki yo obimi ndenge nakende tala okende tosali combien? Oh. Nde eza tosali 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 kaka mibale, tosali mibale sikoyo yo toyokanaki 4. Fungula porte bakoboma mutu kuna, bakoboma mutu, fungula noki. Lelo dadi te papa te botika ngai. Omoni yo, omoni yo, oyo nasali eza moke, oyo nasali yo dadi, nasala nini ngai? Ngai nasala nini papa? Nasali bino nini? Nasali bino nini? Mwana nzoka azala mwasi ya dadi, kosimanga te, kosimanga bosali ngelo mwana. Nasali bino nini ngai? Oyebi na biso bakongo eza infrastructure nesi baka ntutu bokilo. Tika ngai, kosimanga te, kosimanga te. Bashe nyonso osalaka, oyakaka bachemise bakati boye boye, okoza te. Omona nokendaka kobundele na balabala, opesaka mwana na bolingo ebele. Mpo oyeba explication. Omoni yo, zela. Nayebisa na baba biso vérité, nalembi kobomba. Naminga babalanga na age ya 12 ans mokie. Dali ayebi, vierge nakota na ndako kokende. Lelo vérité kosimbanga, oloba vérité, nakende te. Nalembi kobomba na dadi, nalembi, nalembi. Nabengaka yaya kuta ebike na ambanda, nalembi na obenga su yaya te. Aange na ndeni osisango. Papa, nasali bino nini? Nasali bino nini mama? Papa, dadi na age ya 12 ans, Yesu Nzambe, Nzambe na basi. Papa, moni makambo oluki. Papa, moni makambo oluki. Papa, papa, moni makambo oluki. Toka libanda. Bo mibale kasi. Je suis là pour toi, ok? Sikoyo ekomi heure ya mosala, nakende, nakobebisa mosala te. Pasteur, pardon, ata ndambo kaka. Nakoya nayamba ata bato na église rapidement comme ça, nakoteya te, nakozonga. Te, pesa ata demi, un demi, olanda wana ngo na bureau. Tosisa dia libela bosikola butu 3 ya butu, omoteke. Ekute yo, ekute yo, nakini tosali mwa demi, nalandi un demi na bureau na butu, tosali sur 3. Oyesu na bureau. Mpona osuka wapi sikoyo? Osuka wapi kasi? Mais bureau eza bureau église. Mina otondi na ngai. Ebiki jour wana okanga nga na bureau, mona ya masu bato yalali te. Misisilaka na ndako okolinga na ndako. Tokangi na bureau, tokangi na bureau ntango molai, c'est pas bien. Te, misisilaka na ndako, kasi nde ezalaka moko tofa topemiso moke moko 4 ans toyokanaki esili. Ata demi demi kaka, demi ta ta demi kaka, demi kaka nakolanda yango, un demi olanda nzela. Mon chéri, soki osu nasali, nasali yango, nasala wapi? Otindanga wapi? Comme soki oseta bien jour okei nango, tofandi na biso ka tozosala sala na biso oyelanga nini? Na Kisasa, mwana 30 ans, mais faut lukela yango place. Ya Kisasa, mwana 30 ans akoba lokanga na ye soki toi tu sens rien epe aza kuna te, bakobenga mpe na telefone, nazoya nasilisana. Ozali goût elengi. Oui, makambo boye elengi. J'étais encore na ba 16 ans et demi, goût nayoki epa na yo, j'ai crié ma voix, nasangisi na bivungisi diabulu wana kimia. Ye aza na bilenge na ye, mais ekokani nayo te. Nasali analyse nde ozotianga pression, nazwa ndako ngabi non, na créé, na délégué bato bacrée kovoi mavwanga wana. Omoni yango esimi nzelaki na mwana na ye, mwana liboso tozobota, bakosangana ndeko na ye héritier bango, et puis tokobota mingi te, okobeba. Chéri, ngesi nayebisaki yo bomanigance, bomanigance te, ocréer yango, osala nini te. Esi nayebisaki yo, nalembi nakobombana. Nangi nasenga eloko moko: obotaka na césarienne? Pardon, wandoki? Non. Natuni yo mpo keyana lekele eza esu. Non, batouche kuna te. Poni te? Ezoko sérieux te na banoleko na badocteur. Na yo omoni kote kuna eyaka ndenge moko na oyo bengani na nga na oyo akoya wana na oyo kolongo na oyo kobakisa. Yo ozalaki nanu mwasi, nazalaki na ya nga, azalaki ta ba huitième mibali na ye. Ye moto ayebisaki yo to yo nde moto Ye mwana na bongo yanga ntango nakope oyo bayanga quantième. Te, yo nga moko namoni. Tofanda kodati, pardon. Yo nga moko namoni che yo ndeko sepela césarien. Chéri, nga mpe nasenga eloko moko. Nga nde naza boye, banda obimisanga, toke baboite, baterrasse, ezalaki parce que tobandi koéviter ayeba te. Mais na minute oyo eyebani, donc nalembi kobombana, esili. Minute oyo mama terrasse, boite eza suki nga na opane. Yo oyebaki makambo wana te? Ndeni osali bongo na mboka balakisaka bino avant mpo makambo oyo osali non. Eza na kati ya nzoto. Nzambe moto atia na mwasi nyonso bongo kantini foka balakisa o nanga mpe na mayele na nga oyebi esili te likambo yango, esila te osisa. Gu wana. Tina gu tina bikola te. Gu wana. Osisa. Gu. Ça va. Nazo réfléchir na faire voyager au moins moke, otambola mwa ndambo. Bo mwana otika pana? Non, moi je vais rester avec l'enfant, qu'est-ce que ça fait? Akoyo na mwana. Ok, nasoli na petit nanga moko aza na Afrique du Sud, pati mabana ma collection, mobali ya Yolande. Nga mpe naza bacamarade nanga mpe na Afrique du Sud kuna te. Kuna te. Basalaka banso, baza na basalon. La Joie Kani aza na salon, José Maïta na salon, BPC de Diobour aza na salon, bango nyonso baza na salon, bakuna na salon. Na vie na nga nani Descalat, le millionnaire silencieux. Kende kuna, comme ça ovanda mwa moke na bébé Diamante, na bébé Sion, oza na bango ensemble et puis tu reviens. Mais bon, otika ngai mo mpe na biti nanga, batuku na nga na bacamarade na ngai. C'est pas un problème, parti azala série bon, kango kango, tu vois. Mpona olika nake voye na voyage kapoani yo mama so osepela. Non, eza bien. So oboyi, natindi na Lwanda. Ah, nakenda nano afuisaki ta bacamarade tokabwana kala na zulu pupanga Hey, eh, maître Zulu Pupanga bandeko babi mikolo azoganyaka kaka mbongo yango aolia ye moko yo azalaki nakie kuna nakende kozwa mpe mwa quelque chose natindi yo na Luanda okende omona Adolphe Chilamwina eh! oyo bayembaki wana bayembaki wana omona Grevi Futila liye mati zolo ya mbwa babi mama bango akufaki vraiment eh, ba condoléance vraiment mwa mobali moko malamu nasalaki effort nakoma na de yango nga azalaki te nateyaki na de yango tikoloba boye oui nateyaki na de ya kende mama Grevi ka mama mo boboto malamu bana kimbangu baleli mama na niveau moko ya kosakana te vraiment boye aza kokaba taka mwana azala na mbongo kimbangu baleli mama na grevi non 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 kokela bango ti cimetière na nécropole so toyebaka ke tokokufa ah. Ah. Grevi aleli lokola mwa moke ok yango wana bongamaka lobi esinga passeport na yo toke nango babetelo visa afrique du sud soki tozala na bana na yo deja baza bake basala makambo wana na église mais frère nani frère shege nico shege nico shege makambo azosala na sepeli nango te asali yebi ke afilme mariage ya sami contro hmm? afilme mariage ya sami contro image kitoko makambo nyonso kitoko sikoyo osepeli nango te po azosengi cher yaka ndoki te totalaka banga mosusu basami bacontrole wana ba bato na biso nsenga ye prix moko raisonnable ye soki ezalaki aled yango na mwasi na ye na elfi wana nde akitaka oye na lejango asakanaka te na elfi diamonika shege shege na famille ya jango ah! ye kuna apesaki mwana ekomo nani nani ti nani te alain diango oui euh, nayebi ayaki nde na église ngamu napambolaki ye etalela mwana akoma bula eh. Non, non. Non, non, chérie. Ah, non. Mm. Natemi na otala ona nini na anniversaire ya nani ya ya Stella mwasi Alain Carré awa joueur obimi na piste bato bobina likolo mosusu yo komi mpotu trésor abinelaki nde ngai nazalaki kaka pambo na mpotu trésor na biscotte mba eh, bon mpotu trésor nde olobina yo soki na bale soki batie dansi bebe bebe bato nyonso yo koti bo Oui. Babina, ouais, chérie. Eh, oh, merci. Oui. Nini loba loba mbango likambo ye. Pas beaucoup de lolendo alobaka mbango. Naseki mpona na kanda te. Chérie, vous prenez place, vana. Ça c'est ma maison. nazobenga yo deja soki 4 jours yango ozoyamba telefone te ata bayambi yo te eza problème te loba oye te bazobenga na joeli na classe na yo ozeli mbongo minerval ndeko yoka leo ekosimba te bana. Ata yo mon chéri, esopose. Non, nayebi te maboko mosusu elukelaka baproblème pampa. Elukelaka baproblème pampa. De toute façon, naosimba mwana. Yaka na mwana na ngai, nakosupporte de ndako te. Ozwaka mboka kolia oprofitaka na nsima mwana. Je n'aime pas ça. Yaka na mwana ngai mo. Oui, babokola ye. Soki ozokanisaki na moto mpe ya mbongo mpo oliaka na mwana. Nasengi mbongo alia te. Bongo ye nini? Oye na nsima. Bokomi na Nasengi yo minerval ya mwana. Dadi mwana naliaka. Kutu obimisa mbongo ya minerval ya mwana opesa nga nakende. Mon amour, tu me manques. Soki osoli na bato osoli na bango. Nga nalobi deja. Nazozela mbongo ya minerval. Nalobi na oyaka na mwana na ngai awa. Soki obénéficie na nsima mwana, tant pis pour toi. Mwana otangela awa. Dadi. Aza papa na ye alobi Dadi. Yaka na mwana mwana fanda awa. Dadi. Dadi. Elengi moko elengi tika elengi ya mokili bima suki ya pembe omema bakoko. Nakutani na bakombata nyonso ya Cape Town. Fara fara. Fara fara, nakutani na bakombata nyonso ya Joburg. Bafandaka bato bana matonge bamaître baza gentil. Baza gentil. Soki osali bango nde mabe nde omoni bango, mais soki oza nango malamu omona bango. Yo opesi nga numero na ye mama. Mokoko otuna ngai te mama, aluka mama leki Clarisse. Namoni ete nga lekala bashiki basongo na ba ajeje bokutani ya Corzi Mangaribi. Namoni moto te. Ata Eva Chibangu. Papa ale atinga na bandeko ni obouge naotambola kaka maleme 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 kaka na bana quartier te baobeta koko mama baoya bongo te fo babenga nga. Bandimi koya na kati ya ndako bayaka ba problème. Ah, bacamarade na ye ba bavandaka na se bebe. Bango bavandaka na se, bayaka kozwa ye nde bavande bamoni ye te be bakoka te balinga ye mwa nakotiki mpe mpe nakenda nga wenze. Mama via natuna wana makambo ya kala ochange okoma kotunda amoni kimia mpe na papa Alain ndenge modero abandeki koréclame eza su bon te. Nani atonda Gabriel ekatuka mbali. Suzi te, pardon yaya, mais papa aza malamu, aza mpe makasi, modero aza kokoka te. Gabriel barapport ese banda. Tia bona tala nani mama leki nulu fwanke na para baki ya kobenga ngai ta mosusu mwa code mami lufanke. Ayebi ke ayebi ke nayaki. Ayebi ke oza wati mami lufankenda. Boni mama. Yebisa ye na ye. Kasi te naza nde pa Gabi te, kasi nayebi kaka obengai nga mpo papa Joseph alatiela ngai eloko na ngai nazwa te. Ah mama, biloko bino botala nango poto, bozala nango na poto na oyo Gabriel aye nango na fudiside ya ndenge moko kaka te. Yo salelaka ya poto aye nango oyo ngai na kozwa kaka. Ye moko alakaki yo abenga ye kasi yo moko. Ok, ça va. Na ye mpe moto apoto ozokolelaka na biloko Afrika. Yalinga bapapa wana bakangaka wana oyo bakangaka loka baposhe poshe. Gabriel mo mobali olingi yo mingi na bavoyage otindo boye soki aboyi okende soki wapi. Aza mosala Nzambe ye kuta ayebi makomi koleka ngai. Alonga makomi na yo, oyo olonga makomi na ayebi yo. Makomi koleka ngai. Nga sikoyo nazokamwa ndenge ye mpe akomi soko nazo comprendre te na Akomi vi na se plaindre, vi na nge kokende akomi suka ko se wapi. plaindre. Mama, imagine toi ke wana père spirituel na nga mayokanga soni tazwa mpe ata Aye, tu makambo ya ndenge wana. Gabi changer. Gabi azotikele meme pas temps ya kotanga ta Bible. Mama ye komoni kutu ye ye aza motu kutu kutu ase plaindre te mpo ye eza mpenza moto abetaka lisolo moto ya liboso ke nalingaka nzoto. Bongo ya modele wana ozomona teke bakoma osakana na bamibali yango. Yo nde osakana na bango aboni ko Gabi omela nini yango obima mobala bato balakeli yo mabe to nini po kisasa ekoma bongo mwana ngai Suzi okosa moninga mo mabe ozo mobali na ye alakeli yo mabe alakeli yo kaka mibali na nzoto Gabi nini eh? Mais mama wana nandimi te mpo Gabi depuis tokola na ye nano Ah, ya, ya. Mobali nanga moko so nazali nakangami na ye. Soki bazoloba mpe sijor tonikabimisa mpe miso kwa yango yango eutaka nde na miso ekiti oyo na se yango to nini. Tala mobali ya bato mama loba na pasteur na bino. Sengela nga pardon, bakobengana ye lisusu, bakozonga na entre couche na nga wana. Te mama, pasteur kutu azali ata na likanisi wana te. Ezaki yo oleka na délivrance. Naza lokola Miss Gaga. Mama akangamaka na Trésor Mputu na ye banda balingana, akangamaka na Trésor Mputu. Asalaka putu. Mais Gaga so akomi oyo nzoto otondaka te oyo, mais Trésor Putu akufi. Na bale. Père de joueur monene na mboka. Na bale na makambo wana esimbaka te. Akoza na comportement te Gaga, jamais jamais. Azongeli te mama, Trésor azongi, Trésor Mputu azongi avec force. Azonga avec force, azonga avec force nde mama Suzi alobi mpo aza soki amipesi lokola Gaga mipesi makambo nzoto neti yo ozali seke Putu akwea na terrain, akwea na terrain. Yobi mobali po abimisa énergie wana, abimisa énergie wana kaka mbala moko ndenge ozala na yo, akimi combien de kilomètre. Sikoyo mobali na olingi butu mobimba ti ntongo. Eza nango mpasi te. Te, abimisa énergie makasi. Na ndene omati noko okiti no. Nazopesa bino biloko ezali. Pesa ngai akende na ngai, pesa ngai akende tuka so babenga luka mpasa okende. Obenga na nga te, na okende te, nga na okende te mpo nasali mabe moko te mama. Nga na okende te mpo soki aluki alingi ke tokabwana, mama ya kende. Nga nasali mabe moko te, bakangi nga na pite te. Yango yo ata langage okochangeaka yango ata mokolo moko te. Kaka naza na kati ya makomi, nasali lisumu te, naosala kaka na mbali moko. En tout cas, fala benga su Mireille Ngwama mpo oyo ekomi su matata po moninga bino na Ngwama ayebisaki ngai mama soki abandeli benga ngai na obenga ye lisusu ayelanga biloko na ngai na oyesu na ndako ope te, na oyesu na ndako te, bavansanga na réunion bakusanga soni te na mama yenga wana na papa wana kuna ya mobali na liboso na koyesu te. Tiens déjà poudre, yaka. Oyo eza biloko ya ndefu moko. Impoli, eh? Mal éduqué, oyo kotika mutu okanisaki na kozonga ndako opelekisaka na nsima mwana osuki masukidi sia mal éduqué poli naza na moseka e moseka e mama. Bébé, viens, la bras. Je t'aime beaucoup. Tu sais que je t'aime beaucoup. Chérie, naotia mai ya moto mpo na makolo. D'accord. Tu sais quoi? Tu sais que moi je t'aime beaucoup. Merci. Toi aussi tu m'aimes. Oui. Ta maman était gentille envers moi. C'est une bonne mère. Donc, je vais payer. Merci. Bon Dieu comme ma fille, Dieu ma fille. N'écris rien. Dis-moi tout ce que tu as besoin, je vais t'acheter. Merci. La robe, chemise, sketch, tu veux quoi, les bonbons, yaourt, crème. Je vais tout acheter parce que tu es ma fille. Je t'aime beaucoup. Merci. Toi aussi tu m'aimes? Oui. Tu m'aimes beaucoup? Oui, plus que toi. C'est vrai? Oui. Fais-moi un câlin. Waouh! Waouh! Je t'aime beaucoup. Je t'aime beaucoup. Oui, moi aussi je t'aime. Nini ko eh, mama yo sikoyo olingi oloba nini siko lisusu lisusu oh boto ekoki ah. Ah, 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 Gabi te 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 olingi oboma nga oni nakufa otoni okufa ndenge nini okufa wa ndenge nini te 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 eleki boye te eleka na sens nini eleka na sens nini so na biso nde so na biso nde nazoyoka ondima te pardon pardon oyebaki tosololaka yango boye eleki ya boye te soki boye moye te pardon oza fatigue te fatigue tiango mona sa non osala nini mi pasteur toyokanaki bo ngai oganga na ngai ngai oganga na ngai ngai na oganga na ngai divine abi alamuka ngai na oganga na ngai eh mais non oyebaki yango bien oza ignorant oza normal nani mwasi motu mpena normal akoza droit yo te na ndenge nini okosala mongo lokola nyama nyama na sens nini nasaka na makomi olembaka te nalemba nini yo kutu nga na biloko na bali pasteur pasteur mpe aza na kati ya makomi sikoyo olingi osala nga nini olingi osala nga nini sikoyo nake wana Gabriel, namoni fo nalandelo spirituellement s'il te plaît pardon mon non non nga mpe nalembi ezalaka boye te non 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 nalembi ah te ah te oh c'est quoi ça nazaka même robot te naza robot te oh oh ah. Non, Gabriel, Gabriel, pardon. Moni yo, oza oza na besoin de délivrance. Faut le na délivrance. Non, oyo ekomi eza problème spirituel. Parce que si on a calculé bana tokote na chambre ti heure oyo, oye osenga lisusu. Non. Non, non, mets-toi à genoux, je vais prier pour toi. Papa ye kotikela nga mpo papa na bandako bandimi pamba pamba oyaka na yo te nazobanga ku deja nga biye nzambe lelo eza ainsi dit l'éternel te naye na cadre ya famille Vraiment, parce que eh. tu es ma famille pambolami tobandi no lelo te oyebi j'ai un problème nalingi tomoko partage yango na yo à propos ya mama gabriel Euh, sœur Suzy, oyebi ke nanga pasteur. D'abord, mosala na biso ya pastorat eza mosala moko tout on est debout. La chair, vie, kobondela bato, tout ça. Et puis ba jeûne et prière, ça demande vraiment du temps. Et beaucoup de sacrifices aussi. Ok, amen. Mais euh, depuis je suis avec ta sœur, en tout cas, euh, eza facile sauter. Nayebi te soki aza robot. Comment mwasi mobimba alembaka te? Limbisa ngai, tu, tu es ma sœur. Nakogarde yango mosusu te, na mpe na moto nakopartage te parce que eza secret ya chambre ya ngai. Nakozwa repos te. Tout le temps, tout le temps chambre, tout le temps chambre. Même si naotanga Bible, omona azwi Bible atie kuna abwaki nga na mbeto. Tout le temps. Non, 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 non. Comment je, je vais vivre? Hein? Hein? Eza, eza, eza musicien moko ayemba Fally. Hein? Eza, eza, eza combat boxe te, to eza compétition te. Non. Hein? Comment moi je vais vivre? Tande na koli nazalaki boye te. Tokokota na chambre 20 heures. Mais ça c'est grave. Pasteur, oki pasi emati nga na motema na soni na mawa. Gabriel autaki koperdre libala na liboso kaka mpona biloko oyo ya kotonda nzoto te oyo elelo oyo aye epa na yo yo mpe oye kose plaindre kaka na meme likambo papa naza mwana liboso na yo eloko kaka oyo nga na kosenga yo otyango kaka na baprière omeka koluka délivrance mpo na mwasi na yo parce que papa kobosana te ke outi koperdre yo mpe premier mariage na yo mwasi na yo asalaki mpe ekobi te deuxième mariage lisusu soki operdre yango kaka boye réputation na yo nde motu otie en jeu. Epuis lokola azosala na ye mpe ekobo te, eza kaka nde mposa nzoto, azoliaka azotondaka te. Namona yo kobondelela babeli ya sida, babeli bazobika. Bongo kaka esprit oyo elata Gabriel nde yo oyo yo kolembana. Papa na nga nayebi oza mosali na Nzambe ya nguya, olobaka de la part de Seigneur. Soki oimpose motu loboko, likambo esalamaka. Je ne pense pas pasteur, parce que nga na moto ya bongo non, namona na ngai ye te. Vie bondela Nzambe afungolo na miso ya molimo, okoka kodetecte eloko nini ezalaka na kati ya ndeko na ngai wana. Frère, frère na biso nani, John Diamonika JDK Mopao. Oui, frère John Diamonika. Mopao awuti na France na Evre, aza amoni nga babi, mais pasteur, namoni bando bali mama Gabriel ozokonda. Encore frère John Diamonika. Moi nayebisi kutu vérité que non. Nasepelaka na frère wana. Eza te. Azalaka trop gentil. Moi, il vérité, ça comment je peux m'étaler ma vie comme ça? Eh, parce qu'on est à cuisine interne. Mais oui, mais oui, parce que au lieu d'aller, vous avez mis. Je sais. Ah, moi, je sais. Aza moi, c'est nanga, nana doit servir ye. Ok, mais na ndenge wana te, nakoka so te. Nakoka te. Ndako na ekomi ekomi nga ngambo, de fona kimaka ndako. Parce que so dès que nazokota kaka nga, baningi batika ata mobali asokola ata, atia ata mai na nzoto. Chambre directement. Pasteur, oza na biloko ezolandanga na chambre. Oza na choix te, il faut sauver deuxième mariage na yo oyo. Parce que premier mariage na yo ekufi, mwasi asalaki ekobo te. Deuxième mariage ekufa susu, asali na ye mpe ekobo te ye Gabriel yango. Eza kaka ke ndenge aliaka atondaka te wana. Luka kaka ba voies et moyens na nzela ya losambo. Nga nayebi ke tu es un roi de Dieu. Okokoka, peut-être même sozo mona okokoka. Mesala pe, mesala bimela mela te ngai ya ngai. Pasteur, komela eloko te. Elongo na Yesu osala bikamwa. Papa, yo oteyaka biso te. Oteyaka biso, fongolaka Bible, ozoteya biso. Hein? Eloko nyonso tosengaka na prière, toza na elikya ke tosozwi yango. Tiaka na mabondeli, papa. Et au nom de Jésus, milimo wana nyonso tu, nga naza na kondima. Yo nde moto oteyanga Nzambe, oyambisa nga Jésus comme Seigneur et Sauveur. Nayebi Nzambe no de quoi azalaka capable. Atelemaka. Amen. Merci. Ok, pour remercier toi Nzambe. Tobondeli. D'abord, merci na invitation na yo. Je sais que séparation nyonso yaka facile te, yaka difficile, mais nakokaki kobima mboka oyo te na bebe na bebe na yo, mwana na biso, sans que yo oyeba te. Nga naza villageois. Na village kuna, papa na ngai azalaki na ndako na moke, bato nyonso ayebanaki. Soki otuni, otuni Marius Nkoy, tala papa na ngai akomaki ya Nkoy, bango papa na bango mbuta ya metro Makengo. Famille enégociaki na bana mwana mwasi oyo na 12 ans na mon absence, bafamille bapie mbongo, makambo nyonso oyo elekaki eleki. Eloko na ngai nayebisa yo, lopango se nateki, tosisi démarche, ngai na mwasi na ngai na mwana tozokende États-Unis. Na bolingo ya Nzambe nde tobotaki mwana, nakoki kotika yo bongo te. Tala na compte na yo, okomona mbongo moko eleki 10 000 dollars, efacilite yo oluka nini okosala. Biso toke na mwana, mwana aza yo, akobosana yo te. Donc likambo na ngai nayebisa yo yango wana, comme naza nano omitalela na compte, soki omoni eleki te, viens me chercher. Nasuki wana. Merci beaucoup. Bon voyage. Je t'aime, mon amour. Moi aussi. Tu es tout pour moi. Oui. Bon voyage. Merci. Tu pars avec papa. Hein? Oui. Je ne t'oublierai jamais. Merci. Tu es tout pour moi. C'est la force du destin, c'est pas moi. Bon voyage, je t'aime, bébé. Bye. C'est ça la force du destin. Babala nga na âge ya 12 ans. Nazali kuta inconsciente. Nayebani na eloko te. Naboto libala moto te. Nalingi mpe mobala moto te. Nazwi yango na makasi mpe te. Eza ya nga. Oyo ekomama esi ekomama. Destin Nzambe ba change yango te. Kolaa mpe te. Voilà. Naboto libala moto te. C'est la force du destin. Ma mère est partie, c'est le destin. Maman, je t'oublierai pas. oyo aza mosali na nzambe mama soni nini olingi oyokisa biso lisusu ya liboso ya modero ekufi mpo kaka na kolia na yo otondaka te epa paster susu olingi obanda su meme makambo okoyoki ata mawa te ata soki afongoli bible paster don ayoki soni te koexplike nga makambo wana nyonso ata soki afongoli bible yo oye nano okangi nono bible wana aliesa nanu yo bongo babrebis nsima eske ezalaka bosiko abalenga pona gabriel ata kanda na nzambe nzambe ayebi libala nzambe ayebi libala makoso ngai asalaka nazongaka na kati ya makomi nzambe ayebi libala nzambe alobi mwana mwasi mobali bala mwasi na yo soki bokei bosalaka mbala na mbala mpona bolingo ezala makasi c'est biblique suzi eloni mabenga nazosala bino ti odefendaka poso na nzoto gabi oyebi kokamwisa nga Na defendre poso nzoto na ndenge nini? nzambe gabi yo yaka bilima nde eza na kati na yo yango esengaka baposo wana nyonso te do ba sept fois na wana omemi yango te papa zela siko abalenga pona ah gabi turo nga na yo abalenga pona nini po lete ozaki lete ozaki ba fiancé yo oyebi ti tobimaki avant tokenda libala ata ba 5 fois comment azalaki kokoma ntina ba 5 ba 7 asisa mai na mokongo akoma sikoyo akoma koboya nayebisaki ye bien nabaki na ye ngai alingaka nzoto nabetaka ba 4 5 na mokolo nalobaki na ye azalaki kosala yango kutu azomema ngai ntina ba 7 par jour eh, sikoyo nde akolemba sikoyo nde akolemba soki azalaki komema ntina ba 7 wana ezalaki parce que ye mpe azalaki na carence nango na debut po mwasi na ye ti bauti odivorce wana badivorsa mpo azalaki kopesa ka deux fois par an oyoki yango ntango aye okutana na yo bavitesse wana eh. akanisaki eza vitesse ya début eh. nzoka nde ya vie mobimbangai nde punda na ye ngai nde punda na ye tikopekisa ye kogene mpo na bandimi tikopekisa ye kotanga bible gabi asuzi ah, etalinga eh? te ye amoni nga punda na ye na mikolo amemaka nga yo zwi consu un pasteur abeta nef kasi bavitese oyo ozango memelete nakweyaka o modero nabetanga nef te gabi kopermettre te tour au pasteur wana divorce naboyi soni mama tala présentation basala na église milolo oyo nga susi na beta mpo na bomalela wapi pasteur adivorce de keba na kanda na nzambe gabi mama ozwa problème na mutu okimela mpa nzambe sikoso ozwi problème epa nzambe okimela mpa yebisanga na sikoyo ekomi su nzambe libala ekomi su nzambe esuzi atuka soki mpena lola yango nzambe asaki oka mpona basi oyo balingaka nzoto bakota lifelo mpo na nga mpe na lifelo nde kokangama mpo nga azaka na kati ya makomi gabi eza institution divine nazaka na kati ya makomi nga bimi nabimi libanda makomi te eza institution divine kokumba ngo kaka na nzoto te na baposa nzoto te ba 7 ku ba 9 ku onyokola paster ya bato ala makambo ebele osalaonyokoli modero mobali yo okomi konyokola su paster bakangi nga na mobali bandeko na nga boyoka nga ta lopango mobimba oyo bakangi nga na mobali suzi eh, raison ka ekoma bakangi nga na mobali nasali ekobo ah, tika bato makelele gabi luka obongisa kuna pa paster s'il te plaît parce que ngai ekomoleka tina ba marlene kasanga kuna na paris bazobenga kolobelaka likambo no ndenge nini ti lelo gabi azoliaka azoliaka azotomalene kasanga soki akenda poto wana malene kasanga akenda poto wana akenda na zemi mpona likolo ya kolia malene kasanga kokana na ye abota mwana mpe ya kitoko tokokana na ye soki azalaki alia alia atonda te lokwa yo peut-être mosusu me mosusu zemi yango elekelo ah eza na sens te tikokamwa dose nde ah. eh boni boye ko gabi ah Ah, itekise nuiti yo diacre akonyokwama eh, ah. ata yo moko ancien nakomi kobanga nazoyeba te soki nzambe azolinga te yango nini nazoyeba te nakima mboka oyo nalongwa awa nakende ovanda soki wapi soki mpe natali mokumba oyo naza nango na mosala nzambe oyo yango wana ezokanga mwa moke eza facile te na mama ebaka te ya liboso ezali kaka boye baproblème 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 baproblème. Parents azopesa ngai deux fois. Ce n'était pas facile pour moi, mais quand même banda opermettre ngai nazwa temps na ngai ya communication na Nzambe, nazwa temps ya prière na baretraite na ngai, makambo na ngai nyonso tour nyonso. Mais na divorce na ye, naye kozwa mama Gabriel. Mais mama Gabriel, elle est dangereuse. Ancien, nazo souffrir, mazotikela nga temps te. Tout le temps, tout le temps, lit, tout le temps, mbetu, tout le temps, mbetu. Mais finalement, naza na temps ya koprépare mateya te, naza na temps kokende retraite te, naza na temps ya communion ngai na Nzambe eza su te. Soki akangi chambre azwi fongola abwaki, mais naza nakomolemba yango nakomo faire voyager pamba pamba de façon nazwaka tata, mais à comprendre soki ake voyage une semaine eza ebele azongi. Na divorce su pour la deuxième fois, naza pasteur, soki bato bamonanga ndeti naza mobali mabe. Ah, pasteur wana divorce, adivorce mbala liboso, adivorce sur toujours, mais oyo nga nazomona mpasi, bao bato baoyeba yango te. C'est ça le problème, nazoyeba te. Nzambe, nazosambela Nzambe, eza nini? Nzambe azopesa réponse te. Oyebi situation nyonso ezoleka na comportement ya mama pasteur. Bandimi oyo bazalaka awa bakenda bapoto neti Afiye Lunga na Allemagne to Martin Madiadia na Belgique, bayebi situation nyonso. Bazokomela nga chaque fois na WhatsApp, situation ya pasteur ekomi ndenge nini, ya mama pasteur. Mais yo olukaki ndenge wana, omonaki ke non, deux fois par an ezalaki moke. Sikoyo ozwi oyo peut-être na motu oza kokanisa babesoin na yo, mais olingi yango lisusu te. Sikoyo olembi yango. Nakozwa repo te. Mais yo sepelaki Ah te. Libandeli, yoka, libandeli omonaki yango bien. Mais bien sûr, mais maintenant. Mais ekomi excès. Ekomi excès. Même Bible elobi tout excès nuit. Oui. Sikoyo olingi osala suki odivorce na ye, pasteur? Sikoyo yo na décision, olingi osala nini? Olingi osala mpenza nini? Kodesidaka na place ya Nzambe te. Bondela kaka Nzambe alembisa motema Gabriel, achange méthode. Donc yo ata explike nyonso, ye alingi te. Eza mwasi mo malamu par rapport ya mame Bakata. Non, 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 nakocompare bango mibale te, écart eza molai. Mais ye ayeli yo kaka makambo oyo. Mais ye nde kote ayayaya. Soki oza moto attention na biso boye. Mais naza pasteur, oza vie na ngai, alembaka te. Gabriel. Mais oui, alembaka te. Makambo oyo ezoyelo ndenge nini, pasteur? Alembaka te, alembaka te, alembaka te. Yo ozali papa na biso. Nalobaki na eloko moko ntango makambo oyo banda koyelo ya mama pasteur. Nalobaki to pasteur, obalaki mama Ebakata, ese otunaki volonté ya Nzambe? Sikoyo soki okesi kolinga Gabriel, le olingaki ye, biso présence na biso ezalaki wana te. Ese otunaki volonté ya Nzambe? Makambo tosalaka boye, faut toujours demander la volonté de Dieu. Même lelo église oyo ndenge eza boye, soki olingi olongola yango awa ekende pa mosusu, faut toujours demander la volonté de Dieu. Yango wana nalingi kokotaka baprière. Okosa so miracle mosusu te. Oso olingi ye, bofandi na ye, bobandi mpe kofanda ndako moko, ça sert à rien, papa. Toza mpona mwana déjà. Donc mabondeli kaka, akolemba. Ndenge mosusu bakomi na bana mibale, akolemba. Non. Ye. Nana lemba. Gabriel akolemba te ata bakomi na bana mibale. Na naboyi. Ebakaka mosala Nzambe. Mais bo awa. Nakomodire yo. Ah chéri, eh. Okosi. Okokano te. Na frère mpenza, nasengi Nzambe ale namodire yo. Osala nango te. Osala nango te. Visa no ebimi. Ebimi? Ya solo? Oke Luanda. Chéri. Na Afrique du Sud ewumelaki te, ozongi na Luanda, atiki yo. Naolinga toplante, naolinga na plante église kuna. Na Luanda. Comme ça okende Luanda, okutana ba pasteur kuna. Eh! Koloba boye te. Comme ça osala ata un mois. Mudanga mpona kikutala Congo ti Sébastien. Le millionnaire silencieux. Hein? C8. C8. Nayebisi ovanda na hotel na. Navanda hotel ne. Ofuta déjà. Non, ah, yes, yes. Sébastien. Wana mutu na ngai te. Na mwasi ni mama Lili. Na mutu na ngai na mama Lili. Eh. Mutu na ngai. Donc na obenge kaka. Toyebi nde tosala nga na ye. Vraiment. Ah non, c'est obike libalo bato nyonso baoloba na ngai meme suzi ayesinga bi egabi libalo esala obini bavoyage na bavoyage nga na bi mobali na ngai alingi naza na complexe te ntango ozotianga lese chéri nga na esiko na bi mobali na ngai alingi naza na complexe te alingi nazala nakendaka partout po ezala te moto akokayola ngai yo mais chéri mbala oyo nake paris te nake ekutana na nani na patrick igor Ah, Patrick Igor. Oui, voulez toza ba camarade. Ah bon? Na mingi nyema. Ah. Patrick Igor akufa likolo na ngai. Ah, lukanga makambo ti. Olata ye. Po nanata nanata kaza hymne national. Mwasa mbongo ndenge alobaka. Abi luka Gabriel na makambo kutana hymne na nani? Na Patrick Igor. Eh. Nakipe Paris. Eh, nakipe Londres. Tokutana adresse ya moto na mwasi na ye Yvette Poma. Okotonanga kokwani. Non, non, naolula yo. Lelo okotonanga na makambo na tosisi makambo nyonso. Naolula yo. Lokola ngo adisha moto maître. Beba zibeba. Beba zibeba. Chéri, faut osala speech oyo hein. Allo pemi. Tinda ata Bob frère Bob aluka moto akosala yango nakoka te. Frère Bob. Pasta, viens s'il te plaît. Olie? azalaki na fer na ebakata aye monene vraiment tozwi souffle ya sika souffle ya sika oyo nga nazomona bozoyeba te Ah, chérie, ah. Pasteur aza sourire ya sika. Pasteur bofandaka pasteur kanda kanda kaka. Eh. Bob tobima tokende. Ah. Wana nga bakoma tina akolenga boye. Eh. Mama napesa ko respect na nsimbo na nzoto te. Bato mosusu baza koloka. Kopimela nga biloko kolia likolo biloko eh. kolia. Eloko esala ngai pasi moko. Pasteur akuta alia. Eh. Pasta nga tia liboko mais fuma na roya liboko ya pasta. Eh. Non, tu as biloko wana, c'est déjà passé. Maman alobi oluka atala atala atala. Nge makasi. Ndako sans petit moyen te. Obenga benga picture na tala yango. Ah, vieux vieux Mara. Benga vieux Mara atala. D'accord, nakei natali non. So omoni mpe Lens Kayenga. Lens Kayenga oyo. Ah, actrice Kayenga. Oui. Oyebisi naza na posa ne mpenza. Kwa posa natala ye. D'accord. Le moyen te. Osisi wana naza na problème te. Babi Simaro mosala ezalaka na bakolo na yango mawa soso eleli ye soso ekolela ngoya he soso ekolela bandoki bazongi ndako nsima ya mwa ngonga ntongo ekotana ntongo ekotana o ndeko ya makambo basusu na Naomi naobenga Ange mwasi na biso Angela Yes yaya emonene makasi boye ndeni Yes boni mama bonne année meilleur vœu Merci namona okala Osaka na kinyo Oh nakende susu wapi biso Kinshasa boni nandimi vraiment ke mokili ya moke se na tokufi te se tomonana se mpe na liwa tomonana boye nde bien oza maloba boni oui ça va bo obenganaka euh, na dadi oui oui tobenganaka ah bon mm. Quand même moi reconnaissance hein. Tobenganaka vraiment, baza ah, hein? bien. Mwana ndenge nini? Oui, azotanga, aza très bien vraiment. Ah. Oh, c'est une bonne chose. Bauta kotinda yango kutu bafoto mais natamboli yango kutu te, natiki yango na ndako. Ah, baza bien vraiment. Nga nayaki awa na boutique oyo ya ndeko na nga moko azalaka na Suède, Naomi Iranga Germaine. Ah. Nde nayaki na nazela babiloko na ye, o voiture na ye, nazela babiloko na ye moko. Boni, est-ce que oyebi ke bateka lupango? Oui, nayebi. Ah bon? Nayebi, dadi ateka lupango, abenganga. Ntango mpe nake, en tout cas, azalaki trop gentil. Aidaki nga quand même, apesaki nga 10 000 dollars. Oh, 10 000? 10 000 vraiment. Azwaki yango na compte na nga. Apesi ngai 10 000 ati natikala na nga koesunga nga bango bake na bango. Bon, nakoma na nga mpe kosala ba affaire na nga mpo naza na bandeko na nga baa na Paris, Debuno Kabangu na Léon Dimba. Ah, bon, bandeko no baza na Paris na grande sœur na nga Kati Okombi. Bango so baa na Paris, natindelaka bango mbongo, bango siko mbongo omona basombi nga biloko, batindelaka nga na boutique na Victoire. Oh. Na ma boutique d'habillement pas. Boutique d'habillement. Oh, bataille nyonso Ah bon? ezali donc et puis nateka biloko ya poto. Biloko ya kombo bababa te ya Serge. Nasepeli omoni na vie tout peut arriver. Vie eza réel, réelle réalité ya réalité oyo to vivre. Donc tolinga tolinga te, il y a une réalité par rapport à la réalité de la vie. Alors nga nasepeli, nasepeli makasi parce que Dadi a aidé yo, ozwi vie na yo et puis Eh, Serge, ya to- Oui. Oh, donc tosilisi nakiti mpenza nake pa pasteur Pati ya Piti ya église le Naziréen, natuni ye mais nasplike mpo na mona mwasi wana ebakati alobi oh mais ye aza fidèle na kati ya église oyo banda kota protocole na kati ya église, donc ye asangisa nyonso kutu ganer dame ye, donc ye ganer dame intercesseuse ye kaka, donc nakoyebisa yo laisse tomber, laisse tomber papa. Omoni mama Ebakata lere azalaki na kati ya libuma mama na ye, azalaki mwana ya promesse, mwana promesse na kati ya libumu. So bazwi ye te, meme na kobotama na ye bakozwa ye. Ozomona, donc bana ngo babotamaka bongo, ntango barécupere yango, moni bamvutema wana oyo alibota na ye ekotaki epa na ye, yango lelo akomaki bongo. Azalaki te ko mwana moko boye, mwana promesse mpenza ya promesse, donc c'est-à-dire que bamonaki étoile moko kati na ye, fallait baétouffe étoile wana. Kodesidaka na place ya Nzambe te, tikaka Nzambe adeside, ozo comprendre? Donc il a fallu kaka ke akite nano église oyo mpo akende église mosusu. Kuna na église wana basali délivrance ya makasi, délivrance ya makasi. Lelo ye wana ntango bachasse bamilimo wana, acomprendre, azongi na nzela na ye. Donc Nzambe atika ye mwana mwasi wana, azalaki toujours na ye. Batrouble eza kosala ye na nini ya sorcellerie, ya banvoûtement nyonso ekei. Lelo badelivre ye, protocole intercesseur. Nzambe akokolinga te baétouffe étoile, lelo étoile nde abimisaka lisusu. Ozali mwana promesse, malgré ata na famille baza koréclame ye, mais Nzambe aza Nzambe, le roi de mokonzi ya bakonzi, alamusi. Donc makambo azalaki nango, donc en tout cas c'est fini. Non, ezaka lisolo nabeteli yo ndenge kaka Nzambe alingaki nakende nga na campagne wana, nakende komona ye, c'était ça, c'est tout. Nzambe azwa lokumu. Moi des fois okokaba na mwasi 5 à 6 ans, soki Nzambe alobaki aza mwasi, nalobaka mwasi. Non, ne dis pas ça, ancien. Non, nalobi Nzambe de façon na makambo na ye na ndenge na ye. Bakaba na mwasi 6 à 7 ans, soki Nzambe alobi, tala, Nzambe basakanaka na ye te. On dit, c'est ça la vie, hein. Vie, vie, vie. Makambo na ndenge esalama. Oyebi ke frère Mbuta a na raison hein? Ayebi basi mosusu okobala alukeli yo maproblème na vie. C'est ça. Okomi na okomi na okomi na enfer hein? Ozala des choix. Nzoka ndozo vivre na enfer nde nazalaki na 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 mame bakata. Mais maintenant ye moko pasteur ntango azoteya lobi avant de te marier faut demander toujours la volonté de Dieu. Mais ye moko atunaki Nzambe te. Biso mon ami Bofik Ndozi na Solothurn na Suisse na Luzo Mbala na Madrid ya bango avant bobala botuna volonté ya Nzambe. Biso ba pasteur ba vie na biso ezalaka ba vie moko ya combat. Tovivaka na combat sur combat, bitumba na bitumba. Bakocree meme mwasi mo na monde ya ténèbre otuli mpe volonté ya Nzambe. Nzambe aconfirme abi bala ye, bala ye. Omoni biloko mosusu ekóma na vie na biso mpona tozwa expérience ya vie mpo tokola. Jour cousin na nga Sam Kunku na mwasi na ye Emo Kunku bavandi place bovandi wana bazoteya nga ma ya miso ekitanga mpona mama ebakata. Nandimaki te ke lelo ta Nzambe nde asali là na chambre, mais abonné. Pasteur à l'aise mikolo akomi souriant, en bonne santé, sans reprêcher la chair. Dis ceci. Et puis azobosana so te oh Joseph de Nazareth ekobosala nga bien passer ngo te mpena correct. Jésus de Nazareth et non Joseph de Nazareth. Entre nous oyo mpe nazwi sur nazopema te somo ya wana tuni na lukonde na loi akende kopema eye lukaki makambo omwana eza fete. Tovandi na mama de Lusunga na Suède, tovandi abino bakita pasteur boni makambo na nyonso eleki normal okete boye ma pasteur aye chéri na miso na biso akisoni te na posa na yo. Mais j'étais étonné, pasteur chéri te c'est l'amour. Azwi pasteur, pasteur bakei oke na bana na mopaya utaki Suède akokoloba ata io ate. Donc bapesi en abondance sokoma oluka eloko en abondance azomona yango te. Ninga naloba boya bolingo batango ebandaka toyebaka te, mais soki ebebi bato babandi koyeba neti sikoyo boye c'est bon hein? Alembi yango en abondance yoka maloba. Chérie. Maman, mon bébé, dis-moi ça va? Comment tu vas? Non, on sait même pas signe de vie. Chérie, la coquille. Ah, c'est bonjour. Ah, mais vous allez bien? La coquille. Chérie, viens. Hein? Viens. Quoi encore? Toya, tu es une coquine en thé. Une coquine en thé. J'arrive. Attendez, ma chérie. En abondance. Chérie, je parle avec les anciens. Yaka chérie, non, on peut Oh, ancien Toya, nous allons parler dans votre. Aux enfants. Quoi? Allez-y, pasteur. Chérie, tu me cherches de l'eau, hein? Va me chercher de l'eau. Tu me cherches de l'eau là-bas. Oui. Le oyo akendeki oyo asufli mpe bakoboma zo pasteur. Alukaki abandi kolela mama bakata apesaka nga te bayopesa sikoyo yango en abondance ayeba eloko kosala te. C'est-à-dire arécupéré baretard nyonso. Mais bien sûr azokutani mpe akutani mpe akutani mpe na mama Gabriel. Mama Gabriel kolo nango mpenza ti ya lela mabe eloko wana eloko abandi kobaka yango en abondance. Ancien. Ozali Nzambe, Nzambe ya ntango, ozali Nzambe, Nzamba makoki. Nabika mwana yo. Otiata elembo ya kimia na motema na ngai. Naye, naye, naye. Malade nini obikisaka? Mobola nini osilisa te? Mobali nini oboya ye abala ye? Mwasi nini oboya ye abota? Mwana kelasi nini oboya asilise? Esalema te mpe nayoka te. Yango na yo epa na lokolo, osalelanga bikamwa na yo. Soki mpe ngongango ekoki te, otata elemo ya kimia na motema na ngai. Yawe, yango nasengi na yo, Nkolo. Kosala nzete, kosala damu na